Kimia ezongi lelo na tongo nsima bolongwi bwa batomboki ba M23 na mboka Nzike bazwaki na territoire ya Masisi, mingimingi na chefferie ya Bashali na localité ya Mweso. Kolanda banzeneneke ba bisika biye, mingi na kati na bango bakei o ngambo ya Kichanga. Nsima mikolo 4 ya mobembo na RDC, limpinga ya banganga mayele ba Conseil ya sécurité ya ONU na manaka babimisi batelemeli lisungi ya ekolo Rwanda na batomboki ba M23 mpe bakani kopesa etumbu na ekolo Rwanda mpo na lisungi liye. Basengi na mbulamatari ya RDC na kosala manso mpo na koluka kimia o nzela ya masolo. Bato 4 babomami na mboka Mabulengwa, territoire ya Beni, oyo etuka ya Nord Kivu, na baye bamonani kozala badongolo miso ba lingomba lya ADF. Kolanda bafandi ba bisika biye, bato bayike mpe bamemami na zamba na batomboki baye. Secrétaire d'État ya ekolo Amerika Anthony Blinken akobanda lobi mokolo mwa mibale mobembo na ekolo Ethiopie mpo na kolendisa masolo ma kimia, nsima akokende bongo na ekolo Niger.